bandeko nyonso bakolanda ngai nga kombo na Mana Ana International TV na pesi nombo na kombo na Yesu ngai comme d'habitude na sala ba video na mingi na portugais mais lelo na sebeli ko sala video oyo na lingala parce que mutonga na lingina lobela ayoka ka mingi lingala ayoka ka penda portugais te lelo to koloba susu temi ya ba camarades. Est-ce que ba camarade to zo na poto bazaka ba camarade bo solo? Camarade oazo pesa muwei valeur te. Camarade oazo pesa muninga na ye azai kolia na ye longo azai kolata na ye longo bazai ko salama kamunyo so longo akufi na ye mais azolo ba mabe na ye. Yangwa siko lelo na ye ko beta. Bande kono santuka boko zo ba video oyo bo partager bo comme ba like donc mino boza très important pour na ba canal ou bien pour na canal na. Ezala ki boyo bien za boye. Biso na ba moi parce que totai ko bungi sande ko moko na minute. Donc il solo ngana zo bete na zo ngasi mais zate ali banda ou bien na yoki pa moto bien na tali na internet non. Ezapa ali kamoko elegaki na famille. Ndeko oyo akufaki azalaki na malade. Malade ya azalaki na ngo mutu ali boso amona ki ango ezalaki camarade na ye. Ndeka ezalaka ndeko na biso donc il faut ça la bana ko meka bilamba ou bien bazaki na magasin ko to na pe ande na yebite camarade ni amoni na mbuma moko na libere abise me camarade mbumo ye munene boyezo ya ozomona hotekeza bien te ndeko na biso abise non eza mbuma moko ebiminga kala mingi te mais nazo comprendre te atindie ake pa docteur ndeko na biso akenda ke pa docteur bakeko yebela moko na ke ezalaki cancer. En tout cas, abela ki abeli penza ke bane belete mona ba cancer ezaka ba aggressive wana ndeko ya ko kufa donc banda kufi nanu to lexipe ba mi ko ba mo ebelete mais suko nine meminga apone ko pete lisolo oli kamo ya pasi pe mawa ko banga pe ko sala na batu kati na mokilo yo donc ndeko na biso azaki na pi na ye o baba na ko lia na ye babanda ko tambola na ye donc inde camarade ne oya supporta kinde ko na biso oyo ay bandela maladi ti suka azala ke longo na ye nga banda na ye bi bango na ki camarade na bango donc na kolo baba 18 ba 19 ans nazaki chaque fois ngaso kina su vacances na banda okende kuna na banda okende pe na ndako ndeko oyo bazala donc banda ko zala tango nyonso sikoyo ndeko na biso akufi sima ya liwa ya ndeko oyo ye pire camarade ndeko na biso akomi ko panza ye sango ke liwa na ye moko moto alinga ke ango be moko moto asepela ke akufa parce que azala ke moto abakisi abanoko ko kena na bandako ya batogole na Kinshasa banoko esala kindumba bilamba bandai ko late ezalaki ko yiba ko kena magasin ko yiba ba misusu ko defa donc eza bakisi na ye muto esali ke emema ina liwa esuki wana pete ozo pete supe masolo ke ndenge azawana akufa na cancer ta kufi na sida bandeko donc tina laki lineti boye ngana za muto biloko yoteme poma ya miso ezo bimangezo sala nga pasi ndeko oya belaki mokili mobima penza bato bayebiye abelaki ngana zana ba video ana zana ba photo ya bapota wana ndenge bimaki mena ko yokolakisa ngote me mama oya zo panza muninga na ye oya uti na ye kokufa azo lobaki akufi na sida ti abengi fiancé ya ndeko na biso oyo azalaki na ye amonia na Facebook na chérie na sikazwaki na France donc asale fort abengi fiancé ya ndeko na biso autai ko kufa na chérie na ya ebiseki ndinga sana foke ba pondenge ngana yebeli ye camarade nanga kufa na cancer ta kufi na sida mais oh gente qual est falta de respect esse pole ni biso ba tamokito zo pesa ba we respecter oyebi yango bien que biso nyonso mutakotika la libanga zate biso nyonso tokokufa camarade ya solo normalement mana ngande na yebe nazo benga yo mana po yo yebi nga bien lingo tanga kombo na yo te mana na lingina ko loba kombo na yo te po so ko landi canal oyo bandele ti so ka za canal ba problème te na za pe na posa ya ba buse te ou bien batu ba yeba nga na za na besoin na hote donc itine ko loba ngo pe salinga pasi mutu mususa ko ne ko loba
bato bayeba ki ete bakoy ko benga endumba bakoy ko benga mutabakisi bakoy ko benga ka kufi na sida me mana yo e bandele ya maladi ya ndeko oyo tisu ko zalaki na ye yo kutu muto mona mbuma ya na libela na ye yo kutu muto forcer ke kende na hôpital e koza la cancer maloba no ko kisamaki ezalaki pe abongo siko courage nini oyo zuzwa obana no ko betela bato masolo ke akufi na sida azalaki mutu ya bakisi bilamba banako lata banako yiba ngona ba magasin eske awa na minute opéane to sabo na alimani penza awa okay yiba na magasin ba marque ezala kasus pour na yibi ki wane za biloko moko feza ya ba 20 ba 30 passer ba to banako yiba ka ba magasin siko na minute opéane ba magasin oyesa ka ba ma pour na banako kotela ba magasin na serwana na côté na magasin ba Louis Vuitton ozomona penza ke donc bozo kota bato bazawana bazo contrôler bino bazo accompagner bino est-ce que tani no kozala na ngoko muto bantu abana koyiba mana tokali kambo sani na regretter na donc sali passe na motema na éviter yango tozomona bato mususu azane wana lingne kozana camarade te mutani kozana camarade te bozomona ke aza fier aza lolendo aza boye pona biloko nyosha ngo ezosala ke bato baza asona ba camarade te po camarade aza lokola ndeko yo kutu ndingo za wana bana mama wano yebi bango bien kobotama na bango ti bana nde bazokolo yebi bango lelo yo ndi mutoko yiko zala ke mama na ndenga za te mwana na eli kambo bien problème moko boyo ede mais siko bana wana bayoka ka makambo yo solo bapona mama na bango est-ce que bana wana ba osepela nango epi pe ndingo za wana mana na ebite ponga ana ndenge na za boso kina ebike mwana mwasonga na zo tambolela za mutabakisi ngana sana mutabakisi te na kotambola na ete soki na kolinga kotambola na ye na komemila lisungi na komemila lisungi aba prière na kolakisa nzela nzambe soki alingi te kingana lingi kotika kikamarani na ngana ye te na kokomitisa so na makambo na ye te azokende na makisi na ye ngana mitu na kotuna te na kosala eloko moko te eza ndenge moko na kindumba soki oyebiki ye azala kindumba banoko esala kindumba na kini abimana mibale ebele kuna na vile na bino mais yo ebandeli ti suka manoza ngati na zolo ba boy banda na yebi bino donki ba 18 ba 20 nga banda na yebi bino ki camarades donc yo bana ndi mano ba temps onyo so bana kotamla na mwasi andumba oko bana ko ndi mango donc suko ndi mata ngo pe yo moko lingaki obi bino mi balo bana ko sala ki ndumba ngo ponga na yebi liserwana na ki ndumba te kolata na ebile makamba kolata soki obeteli bato lisolo ke no azalaki vanta azalaki mutu alolendu wana pe mutu nyonso akondima atanga pe nokoleka te nasalela yo video mais pona ngana koma kotala ke makamba kolata oyo ekompanyaka donc inaki vantare po mutu nyonso alinga kolata bien alinga kolata bilamba marka namona baza na bango vantare baza bato moko balinga komikitisa te baza bato moko donc bamimona ke bango babongo na vie eloko wana te biso tomona yango na bato nyonso balinga kolata me makamba kindumba ngana yebi yango te libota pe yebi yango te azaki mwasi ya libala ere babala na bino mibale birio kabana na mobali na yo yeba kabana na mobali na ye azwaki fianso azaki kovanda na ye oyebaki yango pe bien bazaki na programme pona libala na bango oyebi yango pe bien ke fiancé na ye asala makambo de ya na Afrique ezangaki ka awa ka basala ba mariage maladi mutu esalaki babala na te vali oyo alataki mokolo ya kofi ezaki vali na efala alata mokolo ya mariage est-ce que moi c'est ndumba penza ki ndumba otoloba batu balobaki ki ndumba kondima penza ki azo nanu ba charge au gaspé de aba ba mbongo na pas sala mariage après ndaba bala wana kusala aba na kusala ki ndumba mana eza bien te soko koyoka ba message na ngana ko senga ba pardon bato Allemagne bo panza video oyo pe komela ndego oyo atika ko samusa kombo ya muninga to pesa respect na ba way biso nyonso tokokufa mutakotika na mokili oyo azana ete olataka bilamba marke olataka bilamba ya weza ya marke te biso nyonso tokokufa na biso mutako akovanda wana bilamba obia akovanda soki ndeni azate toza na bizala kopesa ba we respect epi pe yo muto yo yebi totala ko tuna telo mo mutu moko boyo yebi ete akufi ozolela oyebi ekutu te bongo ndeko yo yebi azapende kuteke oyebile na balabala ou bien o mona keso ki wapi no azante ko pe abozole na place moko ya yebi ba secret na yo po yebi ba secret na
Ce que vous comme à niveau ni ya benga fiancé et ce qui chéri ya fiancé no yo yebise ki akeba parce que akufina sida. Mais je pense que nous banque ça va trop sida. Na minute on dit tout ça pour faire to banga corona bientôt banga sida bolimbisa. Pour mutazo banga so sida ça te liboso so banda ko banga sida c'est ko to so banga ngo so te mutino so ka mo banga corona. Mana tika biloko wana eza bien te luka kimia na mutu nyose kozala bien luka kimia pe yo pe mukoloko okotika mokili oyo bat ba pesa ebembe na yo valeur na mutu yo yebi eza bien te ponga na yebi mana mwasa na bonganga te na yebile na bakisi te na yebile na ngai na batogo te na yebile na ngai te na makambo yake na magaza bana koyiba eza na mutu moko bat muso neto za na mokili oyo aza wana ya lota ne fala taka bien. Ezana mutu musuza za wane ke ya lote fatambla na mutu kamoko ya bien. Ezana mutu musuza lote ke faza na ba immeuble. Sikonde kona biso wana ya mipese na makamba kolata. Kwa kina ba putse ni ebele. Ngana zakina ke koleksa vacances pa na ipona 10 semaines mais tala ba putse ni nazupe 300 ngona 10 semaines. Na ba putse na e. Ako lamka na 4 azongi na 6 azongi 6 na ndao. Ako kene na ba 9 azongi 12 ba 13 ba 16 akaya azonga 22 Bambo ne wana nyo sa ba no somela ka milamba na ye. E bi peso ko so beta masole ba ba to ka ba no kena ba magaze ko yiba awa na limani pa na e biso ko kosa nani mana. Wala nini tuzo pesa ba ba we respecte pesa muninga respect mama zande ko na yo zalaki na yo liaki na yo melaki na ye. Azana libota na ye. Awe ko mi ko lo ba katika na ikuto eloko te ninga sana tikeli mama na ye loko te. Mama na yakoma afutela ka nani mutalobia ko kina mukilo soko yeka obota mi foso la mama na yo lupango obie foso la babande ko na yo lupango tala monde to za boya famille soki eza pauvre emso yoko ede mutu moko mi baloko si ça passe à libota wana te ebi penga nde na yebe ni mwana mwasi wana akufite ka tiki lupango te na yebi atika ki lupango atiki ndako kuto esila mano yebi yango bien. Mais le loko mi koloba ki atiki mama na yena ko futela bon ndi na sabo engabi ana ko soma lupango na ngake soki mama na ngasa ne lupango defuna pesa ngoma mama na mama na futela ngana za ya mukolo na zana libota na ngana za na mobana ngana za na bana na ngana zo travailler pour na bana na ngana mobana nga eza bongo mabe ya biso ba africain ya moto zo ya na ngwa na Europe koma donc batu musuba zo makaba mabana na bango batu musuba za na kati ya ndako alibala donc azo linga kaza la yemo ko pa somela mama ne lupango bon so ko somela mama ne lupango bongo ba ndeko na mususu obana somela bango kama pango mana na so répéter susu pardon tika bilobela wana eza bien te so ko za na problème na mutu alibota wana donc suki sango na ye mais ko samsa ka muninga te muwe esengi ba pesa respect kutia makase ko bande pai na yo parce que muto zala ki muninga na ye lelo ko fuko ko lo ba ka bana ko sala ki ndumba bat ba ko ndima ngo ndengene neti ngana ko ndima na ngote ozo finga sala ki ndumba azane survivante to ko ni ba ngondeni so ko zolo ba solo te botika ba biloko wana na ko pesa bino conseil bande ko nyosa basa bo kulanda ngaki camarade ya Europe ngani biba ndeko belo baloba ke na Europa camarade za sute eza solo soko zi camarade ya malamu alobela ka yo verité wa bundela ka yo fo kumbisa nzambe o kanga ye awa po ba camarade apote za bien baza bien te ki camarade lelo koma na ngo soigner li kamba mokebo se compliquer ba secret nyonso bozalaka nango bobimisi puto leki na kulutu pe ba soanaka na mabote pe bitumeza laka ki camarade zalaka te nyonso fo bozala bien soki moninga déjà betela yo lisolo a vie na ye ki abana ko sala ki ndumba ba za yo kena kingango bien parce que azaki na confiance na yo camarade amalamu ko memele lisungi soko memele lisungi to tiki ye kaka bongo donc ko ezana ngo pe na sens to bana ko beta ba masole pa ba tukazala ki ndumba ezana ngo na sens te mokila ba ezana ngo bien biso bato mokilo bato zo be bisa mokila bato nzamba sala mokilo bien tala kuna ba corona de toza boy mais tellement nzamba lingi yango kaka toza na biso bien mais siko biso kaka et pe mingi biso kaka bato mitaka na bia bato biso kaka biso
Na internet yo koma na songi donc yo vandi no ka boyo moni photo amoto na Facebook o bandi ko landelo bandi ko benga o ko benga mwaso yo yebite siko mwaso no yo benga grava yo mana ngande no utiko yebisa yo ngana kanale za kanale ba problème te parce que soke za la kanale ba problème banda makambo e banda mbele na leka na sala ba mission pona mona ba bele ba sala ba mission e ndenge na makambo o ye utaka ko leka menga bino bo mona inga na sala ke lo mogote pona za muta ba problème te kanal eza kanal ya kimia yango ko moni kene lingo cha voice na yote le libe ko lakisa pota ya ndeko oyo te oyo ko tala libele ndenge panzana ki oyo zolo be baba to ka kufina sida eza passe pe mawa donc bino ba kozala ba camarade belé o ko mona ke vina yo pozala na ka bien foza na ba camarade boke ba na ba camarade et puis be camarade soko zuiye kozana presa ko betile masolo avina yote ponde kwa komi ko lobe pa batu ke nige zawana na kingana nde ko nebo babota maboye mama na banga bota bango soki na 50 mibale nige zawana babota bango boye eza sikoyo ba erreur moko bisoto sala ko yebika moto yebika camarade bolebo melale obandi ko fongola vie ya libota na yo ndenge bobota ma eza na likamoko ka famille makamso ya famille ba lobango pamba te eza la boza ba cousine eza boza ba koko soki ndeni ni ba lobaka ngo pamba te pozo courage wana ko yebisa camarade donc il faut yeba camarade wana bien et puis ko yeba ndenge ni ne longité okoyeba ye ne longité il faut sambela nzamba l'action camarade wa zanani pozo ko keka kene longo so na kemana ana soki na kene ndako na ya yambaka ngate soki na kene ndako atia mose kana diaka bien Fredi kuta sunga kangai oyebi motema na yeti sambela nzambe alla kisayo motema moto ana pozo courage wana fula mo ba sekira libota na yo. En tout cas, merci bino nyonso nzamba pambola bino bo partager vidéo oyo pe comme la ye bo tala ba ere na ngate ngaso ko landinga bandele tu songa na sala ba vidéo na portugais. Il faut pedir muito perdão a todos meus, né, que me acompanham, que faz que esse canal levante e que esse canal vai à frente. Vou pedir mesmo muito perdão que vocês me perdoem. Eu falando, fazendo esse vídeo, ele engana, porque eu sei que muitos que não vão entender ou não vão apanhar nada, né? Mas vão me perdoar, pela próxima vamos voltar no ritmo. Beijos a todos que me acompanham, tio Carlos, tio Tsuga, tio Ripa, meu irmão Mansaqui, todos nós que vocês me acompanham, meu marido, Isaías Pão, que eu amo tanto, que Deus te abençoe, né? Ficas com você, tá? Aumenta mais amor como sempre. Beijo a todos. Tchau, tchau.